Bon, c'est cas, je sais très bien que vous êtes des universitaires. Je ne sais pas si vous allez réellement supporter la situation dans laquelle vous vous trouvez. Cette situation est laquelle? Quand vous allez à l'université et que vous allez vous trouver à côté de ceux qui ne sont pas kimbanguistes, et quand ils apprendront que vous êtes kimbanguiste, quelle sera leur réaction? Je crois que ça va peser. Mais je pense qu'ils vont se moquer de vous. C'est en connaissance de cause. Et moi, j'ai toujours partagé leur point de vue. Ça montre leur ignorance. Les jours qu'ils vous connaîtront, à partir de ce moment-là, ils vont vous respecter. À Kinshasa, quand on voit, par exemple, Maître Mbungu, c'était membre du comité central, c'était un docteur en droit. Mais puisqu'il s'est fait kimbanguiste, on se moque de lui. On le trouve vraiment ridicule. Docteur Bazinga qui a été ici secrétaire régional. Ah, un homme comme celui-là, vraiment se faire kimbanguiste. Ah. Celui-là, c'est un savant. Je pense qu'en Afrique centrale, ils ne sont que deux. Pour les maladies mentales. Ils ne sont que deux. Mais puisqu'il est connu kimbanguiste, on le trouve vraiment ridicule. Ah, un homme comme celui-là, devenir kimbanguiste, c'est tellement humiliant. Et vous autres, en tant qu'intellectuels, universitaires, dès que vous apprenez que voilà, vous, un homme, un intellectuel comme vous, devenir kimbanguiste, c'est ridicule. Hein? Et vous entendez ça, ah, vous vous sentez déjà minimisé. Oh, mon cher ami, vous avez trouvé votre voie. Je pense que vous vous êtes taillé la part de lion parce que vous avez fait le choix de devenir kimbanguiste. Restez-y. Il se moque de vous aujourd'hui, mais nous verrons ce qui va arriver. Le bon Dieu n'a jamais menti. Donc ne vous sentez pas abandonné. Le Seigneur est à côté de vous. Restez un fervent kimbanguiste. Tant bien même que vous soyez docteur en droit, docteur en philosophie et lettres, ou bien maître en philosophie, il ne faut pas vous en faire. Restez un kimbanguiste. Je pense que Moutabobé va vous présenter quelques films. Des gens qui sentent que réellement, cette voie est entre vos mains. Donc, kimbanguiste universitaire, soyez fiers de l'être et restez-y. Ne changez pas votre opinion. Même si vous avez koseka yo kubanga na yo te. Pamba te koseka wana, eza na ntina. Na nsima na yango baza kotalaka. Bana moke, kasi nani wana? Oh, moyibi wana ye eta mwana moke. Azwi yango na nani? Tata na ye ou bien entourage na ye? Ah, oh, oyo wana, nani wana? Diangenda, ah, moyibi. Ah, mosusu, oh, c'est un grand franc-maçon. Eh, ba mosusu, c'est un grand magicien. Mwana moke. Azwi yango na nani? Na mokolo. Donc, universitaire, kimbanguiste, restez-y. Et vraiment, soyez ferme dans vos positions chrétiennes. C'est grâce à cette position chrétienne, vous deviendrez un peu plus tard. Si aujourd'hui on se moque de vous, ce n'est rien. Soyez fiers. Parce que vous suivez la voie qui est légale. C'est notre voie. C'est celle-là. Nakolobaka mutu mwindo okokenda wapi? Ocharge la peau. Wo? Ocharge la peau. Okamati biloko olati, opakuli, opakuli, o. Kasi soko biloko ngo bisiliki okomi mwindu tu. Ezali boye te, hein? Mingi nazalaki komona bato mosusu na Kisasa kitoko. Kasi akamati biloko wana, apakuli, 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 apakuli. Biloko wana bisiliki. Allez, omoni obandi komona akomi mwindu. Oyo mwindu azalaki na yango, oyo aboyaki, oyo eleki batiye. Ezali boye te. Yango wana tikala na yo mama ndumba obe tata, tikala na yo mutu mwindu ndenge Nzambe apesaka yo. Eza na yo fierté. Donc ba papa na ba mama, ah, nasi nalobi mingi penza. Muntu mwindu alongwa wapi? Ba grand prophète de ekona na Petro wa liboso. Ah, tanga tanga sika wana nga moko na arbitre. Petro ya liboso mokapo ya mibale, tokotanga yango mobimba. Nzela ya liboso mpe libanga na bomoi mpe libota na bule. Na bongo bobwaka mabe nyonso mpe mayele mabe nyonso na bokosi na bilulela na matongi nyonso. Lokola bana babotami bobele sasaipi bakoyoka posa na mabele sembo na molimo ete mpo na yango bakola kina lobiko. Soko na solo bosili kosolola ete Nkolo azali na boboto, boyaka epai na ye, libanga na bomoi, liboyami na bato, kasi liponami mpe likumisami na Nzambe. Bino mpe lokola mabanga na bomoi, botangama ndako na molimo, bozala banganga na bule, mpo na kotombola mbeka na molimo ekosepelisa Nzambe mpe Yesu Kristo. Zambi ekomami kati na makomi ete, Tala, nazali kotia na Siona libanga na moto na suka, liponami, likumisami, mpe ye oyo akondima yango akokufa na soni soko moke te. Bongo lokumu na yango ezali mpo na bino bandimi, nde mpo na bango bajangi kondima, libanga liboyaki batongi esili kokomama moto na suka. Ezali mpe libanga na libaku, libanga monene na kotuta lokolo. Bango bakotutaka libaku, awa ezangi bango kondima liloba. Baponami mpo na likambo yango, nde bino bozali libota liponami, banganga na bokonzi, libota na bule, bato baponami ete boyebisa malamu na oyo babiangi bino kobima na molili, kokota na moi na ye na kokamwisa. Liboso bozalaki bato te, nde sasaipi bozali bato na Nzambe, bozwaki mawa te, nde sasaipi bozwi mawa. Ah, bolandi e? Bolandi yango malamu? Oki ntina wana balingilaka bato, bato balingaka yo te. Lelo yo komi mutu. Ah! Ha, tata. Toluka esika wana. Na mokanda mwa Nzambe bango balobi ete boluka liboso bokonzi na likolo, manso makopesana na bino. Ndenge bino boluki liboso bokonzi na likolo, yango wana nde mokili moyini bino. Batata na bamama, tobanga te, tokosala nini? Tokolonga, tokosala nini? Tomoni mpasi 37 000 familles ekangama na ntina oyo. Lelo mutu nyonso to atala bakimbangisi ko balati vert blanc. E biso moko ntina na yango tokoyibaka te. Ya solo tozali baponami. Pamba te mutu nyonso tu mutu monene aya kokuta yo boye, et surtout yo kofukama liboso na ngai. Ah, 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 ah. C'est ridicule. C'est ridicule. Eh, oh, yaya. Mais oza na yo limité. C'est ridicule. Ridicule en quoi? Oh. Pesa nano nzembo na bino anglais. Attention.